Ah, mpona construction ya nzela ezosalema mais toomona ba irrégularité mingi. Ba irrégularité lelo basali, lobi batiki nanu. À part ça mpe mbula nde moto esali ke biloko mosusu ekendaka liboso te. Bakosala boye, batimoli terrassier, dans 3 jours mbula ebeti nyonso, ekundami nango, bazongeli lisusu. Congolais balingaka maloba te. Biso bacongolais tolingaka mosala. Jusque là, mosala oyo tolobela mami ya Route de la Paix wana, tomoni ata eloko moko te, rien, rien, rien. Sikoyo ye alandela na niveau na ye, aza na direction mobimba ya OVD, azotravaille na bango, basala effort, basala badescente mpo basala, batala évolution ya batravaux na bango balanceki, si réellement ezo se réaliser ou pas. Ah, okay. Na 100 jours oyo mokonzi ya mboka apesaki, tomonaki misala esalama, mais mpo na nzela ya Kisenso oyo elali mpena makasi, mpo toyosola mpe na baingénieur oyo basala misala yango, babi ke ti lelo mbongo ya nzela oyo nani ebimi nanu te. Yo moni mwa misala eyekende na mwa kolala. Donc eza yango faute ya baingénieur te, nde faute ya mbongo? Te, eza faute ya baingénieur te, eza faute nde ya mbongo nde ya nzela oyo nde ebimi te. Yango mbongo na Kisenso asalaka bino eloko te. So tata commune na ye, donc eza mpena saleté makasi, atoki ti bikote nde moko kuna eza mpena très sale. Donc nango mbongo mpena mpo na nga mpena, donc nakuna bakanda nde makasi. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, blague te. Lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV. Eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Ayeli biso Victoria TV. Donc a luta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV ya bino, sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tosabonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, toza ensemble quoi. Sida bilele na ndenge ya indusa, victoria certa, amen. Tiki cha. Asenga parent afuta ba 200, 300 dollars, d'autant plus que ezali mingi ezwaka kozongisa oyo babengaka mingi boyoka. Awa déjà ya biso aya kopesa. Bonjour monsieur. Bonjour. Ah, toza précisément wapi? Toza précisément na nani, na Mejek, na Kisenso, arrêt Mejek. Arrêt Mejek. Nzela oyo tomona eza nzela yango ya nini précisément? Ah, eza nzela oyo bato bazosala, soki baégyptien nde basala nzela oyo. Ah, route yango kombo yango tokoyeba kombo ya nzela yango? Kombo yango nano eyebani te, hein? Ok, merci. Par rapport à 100 jours à chef de l'État, Félix Tshisekedi Antoine, bino bo bénéficier grâce nini par rapport ya nzela au constitution esalama nango bien to ndenge nini? Ah, mpona construction ya nzela ezosalema, mais toomona ba irrégularité mingi. Ba irrégularité lelo basali, lobi batiki nanu. À part ça mpe mbula nde moto esali ke biloko mosusu ekendaka liboso te. Bakosala boye, batimoli terrassier, dans 3 jours mbula ebeti nyonso, ekundami nango, bazongeli lisusu. Ok, na yango sikoyo okoki koloba na chef de l'État nini par rapport à nde mwa ba irrégularité moke ezali? Chef de l'État kosala nini pour que travail ekende mwa malamu? Tosenga mokonzi ya mboka, malgré bato basala misala à travers lancement na ye ya 100 jours ya travaux d'urgence, mais tokosenga na ye kaka ayeba na kosala mwa organisation moko boye ya bato oyo bakoki kozala bakoti na terrain, baye kosala basupervision mpona kosensibiliser batravail oyo bazosala wana. Ok, merci beaucoup. Merci. Et c'est une tricherie de la part ya ba chef d'établissement bakosalisa wana. Ok, bonjour maman. Bonjour. Ouais, tokoyeba ata wana commune nini? Na commune ya Kisenso, toyini tolobela par rapport ya continuité ya 100 jours. Pour 100 jours de l'État, tolobela continuité na yango. Alors na commune ya Kisenso, bo bénéficier déjà nini par rapport ya 100 jours na oyo eleki mpe na continuité na yango. Par rapport mambo chef de l'État alobaki mpe na na projet na ye ya 100 jours. Jusque là toza bénéficier na eloko te. Bénéfice comme tel oyo ya programme ya 100 jours toza nango te. Bon, ce qui est vrai, balancaki bachantier, mais bachantier yango jusque là avancement to évolution nango eza te. Mais tomoni bacommune mosusu neti ya route université baotonga, mais bino bapromete bino batonga route de la paix oyo ebandi banda mpo Matete ti Njili brasserie. Est ce que babandi ata, ata libanga? Rien bandi? Eloko moko te jusque là. Alors okoki kosenga na nini mpo na chef de l'état par rapport ya 100 jours na ye, mpo bino oyo bomoni na réalisation te? Okoki chef de l'état nini par rapport à ça? Bacongolais balingaka maloba te. Biso bacongolais tolingaka mosala. Jusque là mosala oyo tolobela mami ya route de la paix wana, tomoni ata eloko moko te, rien, rien, rien. Sikoyo ye alandela na niveau na ye, aza na direction mobimba ya OVD, azotravaille na bango, basala effort, basala badescente mpo basala, batala évolution ya batravaux na bango balanceki, si réellement ezo se réaliser ou pas. Ah, ok, merci maman. Qui a condamné leurs députés, vous, députés Congo, vous avez condamné, mais pour PPRD et Shadary, vous avez dit que c'est normal quand ils donnent les... Ok, bonjour monsieur. Bonjour. Eh, tomoni ah, ah, toza na commune nini mpe précisément wapi? Toza na commune ya Kisenso, précisément na quartier Mission. Quartier Mission. Mais tomoni ah, érosion ya makasi oyo vraiment par rapport ndenge tozokendela mpe na makambo ya 100 jours, makambo ya 100 jours ndenge elekeli bino kote oyo, bobénéficie grâce présidentielle te? Bon, grâce présidentielle tobénéficie kaka na prince oyo bazosalela biso libulu awa. No babandi obouge yango te. Donc libulu na bandi obouge te? Nani basimbi te. Parce que ah, mo bokosenga na gouvernement ni par rapport à libulu oyo esali déjà combien de temps, libulu oyo? Bon, oyo ekende 2 ans yango déjà. 2 ans déjà? Ah, 2 ans babouge yango te. Donc soki na libulu bandako bato ekende na kati ya libulu? Ebele baperdre bamapango ebele awa. Ah, ça va, babi nzela baosalela bino. Alors ce que bosengi, okosenga na chef de l'état ni par rapport à rapport ni à 100 jours ndenge eleki, akokanisela bino ni mpo na libulu oyo vraiment? Bon, tosengaka basoutien, basoutien yaka ebele awa. Basoutien ebele. Ça va. Ok, merci beaucoup. Ça va. Ezali ke na kati wana botya mpe babesoin lokola ya bacraie, ya batoilette, ya bamakambo nyonso tu boza nango. Yango tolobaki depuis année passée, année ya 2 ans, tobi tozongisa bafrais, nomenclature unique. Et pour ce faire, mpe awa boye na mois de mai oyo, ebandeli ya mois de mai nde esengeli bovandi ensemble, bolobi canevas budgétaire ezali ndenge nini, arrêté ya gouverneur mpe nsima avant eza te. Ok, bonjour monsieur. Bonjour. Awa toza précisément na commune nini? Toza na commune ya Kisenso. Oyo ezali route oyo tomoni baotonga nzela oyo, eza babenga yango kombo nini to ebandi wapi, eketi wapi? Bon. Nzela oyo ebandi na Matete, précisément na Neo emati ti boye d'État Chine campus. Donc nzela obenga nzela ya d'État yango oyo nde? Nzela ya d'État yango oyo. Parce que par rapport ya batravail oyo baotonga awa, par rapport ya 100 jours ya chef de l'État, boconstate nini na batravail na bino oyo? Parce que 100 jours de eleki, mais towana continuité na yango, boremarke nini par rapport ya batravail yango? Bon, na 100 jours oyo mokonzi ya mboka apesaki, tomonaki misala esalama, mais mpo na nzela ya Kisenso oyo elali mpena makasi, mpo toyosola mpe na baingénieur oyo basala misala yango, babi ke ti lelo mbongo ya nzela oyo nani ebimi nanu te. Yo moni mwa misala eyekende na mwa kolala. Donc eza yango faute ya baingénieur te, nde faute ya mbongo? Te, eza faute ya baingénieur te, eza faute nde ya mbongo nde ya nzela oyo nde ebimi te. Ok, merci beaucoup. Okolancer message pa président Fati, parce que eza projet na ye ya chance 100 jours. Okolancer message pa président Fati pour que mosala es'améliorer, ekende liboso. Bon, mpo na nga, message oyo nakolancer pa président de la République, batala kaka nde nzela ya Kisenso, basala yango mbangu mbangu esila, mpo yo yebi kaka. Non seulement pour ya République, boza mpe na vice gouverneur na commune na bino ya Kisenso. Bokolancer message mpo na vice gouverneur? Bon, mpo na vice gouverneur ya Kisenso, Nero Mbungu, na Kisenso asalaka bino eloko te. So tala ta commune na ye, donc eza mpena saleté makasi, atoki ti bikote nde moko kuna eza mpena très sale. Donc Nero Mbungu mpena, mpo na nga mpena, donc nakuna bakanda nde makasi. Président honorable, donc excellence Nero Mbungu na Kisenso asalaka ne eloko te? Asalaka eloko te, donc asalaka bino eloko te. Bato bavote wana, bon, je ne sais pas. Ok, merci beaucoup. Oui, merci. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Ayeli biso Victoria TV, donc aluta continua, Victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV ya bino, sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tos'abonner massivement na ndenge ya idéologie baeuropéen, botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, toza ensemble quoi. Sida bilele na ndenge ya indusa, Victoria certa, amen. Chikicha.